mbote bandeko balandi ya Congo Millennium melelo ensemble na ya bino ndeko belo belkam tukubeta momo keli solo na cadre ya émission na bino à la découverte comme boyebi yango et yela kabino maina no boyebite ya kakokundola surtout mingi mingi mai ya bokoko mai mabatami makambo ye kotungisa mukili nto makambo batu bako kososola te lelo na cadre ya émission à la découverte to sangana ki bongo to kosangana bongo na bandeko na biso bangunza et bele boku mituna mutuna bangunza ndi banani bangunza ezali bongo bana na ilaka baye bazwa ilaka utaka kala na mamandu na kimpavita baye babomba pe basimba ilaka utakala ne pa ya mfumu kimbangu ilaka wapi ilaka o epesa maki ete na ntango na suka mfumu kimbangu oyo mindele wabundisaka oyo mindele bakanisaka babomaka to babungisaka akozonga nzoka nde mingi bazelaki bamona mfumu kimbangu na bilamba na ye na poso na bomoto atambola po balanda lisusu na mabanga ilaka esa ilaka na mulimo mfumu kimbangu na mwana koloba na bino esi azongaki mfumu kimbangu azana na mabili na ye na mabili ya Congo e mfumu kimbangu aza kosala mpe azali komimonisa na sima ya bangunza oyo tubengi bana na ilaka kasi tubeta mwa turumoki na kati na lingomba to na mbanza totala lolenge nini bangunza to bana ya mfumu kimbangu basangaraka lolenge nini bayembaka lolenge nini babondelaka mpe baiba kutaka temi ba koloba ki mfumu kimbangu akufa nzoka ndi ba komikosa mfumu kimbangu akufa te aza na bomoi tilelo aza kosala na nzela ya ba ndeko na biso oyo tobengi bangunza toyoka nini ekolekana kati lolenge nini biso baindo tokumisaka oya biso mokonzi mokili ya likolo pe na se ndenge nini biso baindo tokumisaka oya biso bankoko na biso mpe lolenge nini biso baindo tout solo laka na bakoko na biso na nzela ya culte ya bandeko na biso bangunza ndesi matukozonga pona kometre fin na elema oyo toleka doisa watu sanisa dopede wisa Quatre jours 1957. Qui a tombé la salle de la tête de la tombe, c'est ça qui a été salle.
Matondo, matondo tuvana kwa tata mkungu, yani utusoleke. Matondo tuvana kwa tata mkungu, yani utusoleke. Beto bantu mpasi kwenza, nuloma milembo mkungwa tata. Beto bantu mpasi kwenza, matondo tuvana kwa tata mkungu, yani utusolele. Matondo tuvana kwa tata Kongo yane mwana oyaye, Kongo sedindingane oyaye, Kongo ya masimbi oyaye, Kongo sedindingane oyaye, Kongo ya divangu oyaye, Kongo sedindingane oyaye, Kongo ya bandwenga oyaye, Kongo sedindingane oyaye, Kongo ya misiku oyaye, Kongo sedindingane oyaye, Kongo ya dumalu oyaye, Kongo sedindingane Kanabankakampanduyala Yambotekeno Zayala Yambotekeno Elutondo Elutondo leno lutamuleno Matoko ezindu mbalusambi Lakadi mono ya luvangi ya nza Eba tata eba mama lusambi Lakadi mono ya luvangi ya nza Mono ya luvangi lanza.
Lunga lafuluswa, lugi fika ebana
Sans discipline, Kono sobalandi ya Congo Millennium me buti kolanda bumuni ambiance e bumuni lolengi nini bangunza batombo kaka na ibisi bino eza petete eza likambo ya kokamwa te meza likambo na esengo mpamba te ntango ndoso bakeli bakutenaka na mokili bandi kobalandi bundi milanga moko tazonga kandenga yaki mokeli na ekelamu ntango bakutenaka vidi moto epilaka Likolo esanganaka na mabele, mabele eninganaka. Mpamba te, bankulu, bayi bazala, ava biso tozala, bayi babunda bitumbo biso tozo bunda, nde bayaka kosangana na biso, bayaka kosolwa na biso, bayaka kotalisa biso, mayi makoya lobi. Batu ya lopoto balobi ke, un peuple sans révélation, aza peuple sans frein.
mokili ya kumbama pamba te biso bayindo to zangi révélation te to kozwa ka révélation ya mokili to kozwa ka révélation ya mokili ya maima ko ezala lelo maima salama ki lobi maima ko salama lelo na makambo makoya lobi na nzela ya bakoko na biso na nzela ya mama ndo na kimpavita na nzela ya mfumu kimbangu e na nzela moko oyebani bongo ya bano ya ye ya bana ya ilaka oyo tubingi bangunza pona bato ebele si tuna mikili na poto bokamwe tango mosusu ezali mbale ya liboso bo découvrir culte ya bangunza kasi topesa matondo na kolo nzambe topesa matondo na bamvuluzi topesa matondo na bankulu oyo basungi biso boze ebele na mikili na poto e bubunga ki nzela sanki boyeba kaka moto aza komona kaka moto azana misu ya kotala ndi azana facilité ya koyebisa moto ya monaka teto aveugle aveugle ke keba libulu sauter libulu simba nzete kotisa moto na elamba mpambate oya bomba ma misu amonaka te azana difficulté ya komona ndi to kosenga na bino boza ebele na mikili na poto bokenda kala boboti na mikili na poto bosali ndetu bobose na bokoko mboka to moto oyo azanga bokoko moto oyo abungi sa bokoko moto oyo abwaka bokoko na ye asali lokola soso na wenzi azali lokola mpese na wenzi ya basoso ntango nyonso soso akoyoka nzala akotia beki na ye likolo na mpese pamba te mpese asangi mokengeli nzoka nde biso bayindo tozanga bakengeli te toza na bakengeli oyo bazali bankulu toza na bakengeli oyo azali mokeli ya likolo pe na se tozali na bakengeli oyo bazali bongo mama nduna kimpavita papa mfumu kimbondo mpe bankulu ebele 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 oyo bazalaka liboso bazalaka yambwete biso tozala na mokili oyo tokobelaka tokobebisaka bambongo na ba hopito tokobebisaka mbongo koluka kotombola nkita ya ekolo nzoka ndi kita ya enkolo ayambwete yango etelema yambwete yango etombwana nkita ya liboso esengeli etombwana ezali nkita ya molimo molimo nde etongaka oyo tokomona na misu molimo oyo ekufa emimakaliwa mpe na nzoto merci mingi na binoso bolandaki biso bozalaka fidele bino bopesaka biso confiance mpe bopesa biso mandat to mosala wana ya kotambolaka tambolaka kolukaka koyeba bosolo kodécouvrir bosolo mpe komemela bino boza na mikili na poto bosolo mpo bosungama bozonga na nzela kasi tokozangisa mpe te kopesa bongo longoni ya to matondo na bai nyonso basungaka biso mpo tokoma bisika nyonso bosolo ezali mpo todécouvrir mama na likambo mbo oto découvrir na mokolelo bongo toko pesa mbote mingi na mwana mfumu kimbangu mabengi na kombo ya Lynx Longele de Bundes uta mikili na Allemagne Lynx Longele de Bundes mbotelo sako kute pai ya yo bandeko bana ya bamvuluzi bana ya bangunza bapesi yo mbote mbote makasi na Desire Kiangebeni Kiangebeni mwana bamvuluzi mbote ya mbai ute pai ya bangunza epona nini tena pesa mbotelo sako na oto kubengaka Justino Pino Pinocchio Justino Pinocchio depuis Bundes mbotelo sako na yope ya suka mbotelo sako na yangai ndeko yenda kosunga kabiso toko zalaka na yentango nyoso abenga mina kombo ya bienvenue mbemba mulongani ya mama Martine mama Martine mama passe mama doublé tokangama moyindo simba ndeko no moyindo bozala na mikili na poto bozala na mikili na Afrika bozala wana Congo partout sika bozwami moyindo simba moyindo mpo elaka ya mfumu kimbangu ekomi pene ekokuta yo wapi na yebite ndenge bandeko balobi na ba groupe de prière na binzambi nzambi nto ekokuta yo esika mama ndo na kimpavita asopaka makila mosusu lisosola mpamba te ntango asebeti tokutani mikolo ezali koya soki mokili ya likolo pe na se atikeli biso mpema bovanda malamu esika bozwami mbote makasi.